kimia na kolo na biso Yesu Kristo ezala na bino. Botala bandeko nanga kati na kolo na ye na nzela ya video oyo. Tozana mo ba question moko oyo ezali nécessaire ezo senga to expliquer. Nazo salango na bolingo ebele pe avec assurance que ba vie ebele kozala orienté po ete toza na ba information moko ya kobangisa epa ya ba chrétien mingi. Moi mikolo uto leka na komaki ete soki mwana muke azobanga soka lali alota bato bakufa. Ndenge moko pe soki ba chrétien bazobanga balota pe fin du monde. Exactement po ete tozali ko vivre moment moko difficile, moment moko ya pandémie, problème moko global oyo ezali komema liwa mingi. Et si ka ba parents belé bazoko kalisusu ko lela bandeko na bango normalement te ko sala rituel familial te alors comme ko sala difficile pour la humanité yangwana nde ba prophétie belé pese loba maliboso bato belé si ba prédisa balobai ke na mars lo ko sala mais salamité na avril et salamité siko toza na problème ya main o eza très célèbre o bato belé bazozela. Alors pour na oyo analyser la science astronomie ba oye ba ke na mois de mai ozana na phénomène mo na likolo tam souti na fin de l'année ozana éclipse solaire et ko ozana mulina likolo mais eza pour astronomie te yango na ekoloba mais na eko orienter yo poza na kimia po tozana bible complète pour na ko mema biso na nzela na yango mais tika na sala mo commentaire po ete zana ndoto moko bato bele bazolobela que moi ya mais et ozana moment terrible. Et vous avez moulili na likolo ba demo ba kita na nse ba to fo ba kanga na banda kuna bango fo somba bougie a pembe ko za kule musute ko pakola mafuta na porte o ripe ko tala na fenêtre te po ba demo ba wandoleka pe ba demo na ba misusu ba ko imiter ba voya ya bandeko na biso. OK o ngala zondi mela ka prophétie na ndima kango ngala za membre ya église moko ndimela ka na actualité ya don et esprit. Pena ndimela la prophétie pena linga koloba ke bevelema lokwa oyo et c'est ça là déjà pe pona mutu afana na mukilo ayebi ke zara na ba déclaration que na 2000 aux la fin du monde pe batebele pona koze la fin du monde ba komaki na sanctification pe tango 2000 eleki elo mo salama kité 2007 batu balobaki pe 2012 batu pe balobaki ti basala ekutu ba film elo mo salamité. Alors, ils ont toujours une information, oh, ils ont toujours, pour Bible, lobby et Kozala. Mais, l'église, ils ont 5 à la ferme. La vérité, peut comité à tena kobanga, pour na bamaloba oyo. Bisotoza, par exemple, na ba dénomination oyo et bandaka le lobela ki, koya Yesu Christo. Bato musu bateka bandako na bango bateka babiloko na bango prophétie zali tellement makasi bato babanga ke Yesu akoya ta eleki date eleki Yesu ayaki na ete même na Belgique toyoka mutu moko apesa ki date mo ya avril alobi ke Yesu akoya na ndenga na selo ba calcul na ye pe lo mo isalamangi na ngote Yesu Kristo ayete siko to na question ya mais pona ni mais question liboso na ngina traiter na bandeko et que ceux qui prophétie zaki vérité te ceux qui za lukuta. Alors ceux qui satan na mutu asalaki yango ye muta motivaki bato alors boye ba ete komba nzambe ko sa e ko sambwa pe ba chrétien ba ko zala na soni ya makasi pona makambo ese panza na mukili mombake fin du monde aux anamens. Alors question aux alaboy ceux qui vision ezaki ya solo alors lo ne ko iko sala zela po ko kokisama ceux qui za solo ceux qui ezaki ya solo te e ko kokisama nango te mais question ça ceux qui vision oyo bandoto ezalaki ya solo na kanti nde pour mais la interprétation zaki lokuta eza complètement erroné. Alors il faut comprendre le langage ya ndoto interprétation ndoto pour attendre l'Ancien Testament inclusive ba peuple o bazalaki ya nzambe te bango pe bande ko comprendre que ndoto ezalaki langage bazali ko préciser interprétation et bande ko senga ba mage ba interprète bozo yeba ndoto ya pharaon tanga loti pona bangombe pe ba pia blé elingai ko bateke bangombe ba kokonda mais asenga ki interprétation ti ba memi Joseph et pas na pas pe interprétation alobiete bangombe oyo ya minene pe ya bakonde bande ko lobela économie
eza ebele exemple aboye na Bible oyo ezosenga interprétation soki bandoto oyo bavision oyo ezalaki ya solo c'est que interprétation ezalaki ya mabe surtout lelo bato nyonso bakoma bainterprète bakoma baleader na kanti bafidèle bazalaki na bapaster na bango fale bakende pa pasteur aloba na pasteur na loti ndoto aboye po pasteur ainterprété aide bango mpona interprétation ya malamu mais malheureusement esalamelaki bongo te esalami ete interprétation ezala ya mabe mpe epanzani bato nyonso bayoki na ndenge na bango soki ngai nazalaki na fidèle moko ayepa na ngai bi pasteur naloti ndoto ya bongo ngai na ngai nayebisa ye ndoto yango elakisi nini oyo babible nasalela bougie ezolobela lumière bongo blanc ezolobela nini ezolobela pureté bible ezolobela biso tolata bilamba ya pembe eza nango na ntina moko te pona kolobela bilamba oyo tolataka mysticisme non tokoki kolata bilamba pembe na balabala te po bible elobi tolata bilamba pembe mais problème elingi koloba bilamba pembe ezorepresente ezosymbolize to ezali koinstruire biso na sainteté pureté oyo ezali kosenga chrétien nyonso azala na yango na vie na ye azala na vie ya sanctification alors esengeli tokoka kocomprendre mystère ya nzambe soki ezali nga ndenge naloba bougie wana eza nango na problème na bougie te eza problème ya kopelisa lumière na ndako na po ete yesu aza lumière ezali na lumière oyo eleki oyo engelaki na molili ntango biso ezalaki bato masumu lumière oyo elongola biso na masumu oyo elongola biso na aveuglement alors lumière ofepela na ndako na yo balobeli biso mafuta na porte esengeli tosala no l'étude ya mafuta na ancien testament mpo amona ete baprophète basacrificateur babandaki oindre bango na mafuta alors huile bapakola yango jamais na porte mais makila nde bapakolaki na porte mpona représente Pâques alors na Marc 6:13 to Jacques 5:14 nyonso ezolobela biso kopakola mafuta mpona bato ya maladi Jésus na badisciple na ye bandeki kobikisa bato bakopakola bango mafuta Jacques mpe aorientaki bansien ya église bapakola mafuta na bato bazobela po ete soki asali masumu nzambe akolimbisa ye alors soki olotaki makambo porte elingi koloba ete na ndako kopakola mafuta na porte elingi kolakisa ete baproblème eza na ndako bondela landa baprincipe biblique na kati ya ndako fo borepare oyo eza mabe papa fo azala papa mama fo azala mama mwana fo azala mwana esengeli réparation ya famille ezala famille ebongisama balobi na vision na peke okoki kotala libanda te oui solution okoki kotala libanda te yango okoki kotala libanda te fo tala na kati solution eyaka na économie te eyaka na bascientiste te Yesu Kristo moto apesa la solution na baéconomiste na bascientiste po ete bato wana oyo baza mpe baministre ya nzambe neti baautorité mpe baza institué pa ya nzambe po ete bapesa solution po ete peuple nyonso bazala bénéficiaire yango wana Paul alobi tobondela mpo na baautorité na 1 Timothée chapitre 2 alobi tobondela mpo na baautorité chapitre 1 chapitre 2 po ete biso nyonso tozala na kimia tobondela mpo na baautorité mpo na bachrétien mpe béminence tozosenga kobondela mpo na bango alo bavision oyo nyonso ezali na clarté ya interprétation soki nzambe moto atindaki yango bokoki kozala na kobanga te bolobaki ye badémon bakolata nzoto bakosincarne babanda kotuma te bato kobeta baporte molili yango deja tozomona alors soki vision nauti epai ya nzambe elingi kolobaki oyo tozovivre sikoyo ndenge bandaki bapasi bandaki na année passée to ne bandeli année to bandaki na année passée na Chine elingi kolobaki bapasi oyo ekocontinue eta mosusu na mei ekozala pure alors biso tokoki kobombama na bandako te esengeli tobima tobondela toluka elongi na nzambe toluka miséricorde ya nzambe po ete nzambe aya apesa biso kimia alongola mabe oyo anile mabe oyo mpo na yango libondeli ya moyengebeni ememaka solution imagine sikoyo ya basaint ebele alors tozomona mambo ebele makambo bizarre awa na ngola to na bamboka mosusu toyokaki ke ekozala na basuki na bible yango nde kobikisa coronavirus mais est-ce que ekozala malamu kozala na bible na suki to suki na bible oyebi ke eza na baperiki mosusu ekutaka plus cher 3 fois cher que bible imagine moto aza na 10 perike imagine ozala na combien de bible de tide na ndako na ye e connaissance nini ozala nango na maloba ya nzambe esenge toyeba mystère ya nzambe siko s'il vous plaît eza na
aspect moko ya ba jeune biso bazolo ba en Angola pona mateya ete tote ya bato po babanga ka po ba bongwana na bato bakoki ko bongwana te pona ko banga ba bongwana te pona vérité pona kokokisa maloba na Nzambe tokoki ko sala te ke bato bazala na sainteté ya lukuta pona ko banga soki mutandimi andima pona Jésus andima atana tango pasi atana tango bisengo atana tango ebele ya kozanga tona tango ya maladi ata mukile komi mulili atako likolo engelite atako mai ebungi bangomba ekwei me biso esengeli tozala ferme epai na Nzambe epai lisusu bandeko na kati na kolop pardon botinda suba video ya boete biso foto te liloba na Nzambe te liloba na Nzambe mema sécurité na ba famille yebisa batu ke mukileza na mulili na me ekoki suko zala mabe makasi toyebi ete Nzambe akoki kobikisa mboka oyo akoki kobikisa peuple akoki ko protéger famille na biso Jésus Christ azali bujiro bino bozana ngona posa na ndako na bino libondele zali uilo bosengeli botana porte maturité pureté ezali couleur ya mwinda oyo peli na ndako na bino botelema bozala na maturité po ete bana na bazokufa pona kozanga boyebi oui oyo ezalaki kaka connaissance moko ya mokuse oyo na ngai nayebisa bino po ete kimia ezala po ete kimia elekaka makanisi na biso po boyeba ete biso toza bapelerin toza baleki nzela pe loko moko te na mabele oyo eleki oyo biso tokozwa na liboso kolo na biso Yesu Kristo apambola bino awa bosololi na pasteur Sadrak Manuel Lufankenda kimia na kolo.